Mbote papa. Okoya kobeta na brutalité boye mpo nini? Mimi naza kobeta dinzanza eza makasi. Fo beta makasi mpo bato bayuka. Nani alakisi yo akutu sikoyo? Ah, yokanisaki koyibana te. Yokanisaki lubumbaki sekele koyibana te. Ye tata moluba azali. Oye nini? Oye mpo na likambo lisusu ya babon. Bapekisaki yo, balobaki tika mwana na yo, pesa mwana na yo toli. Akimisi monami bambangu, sikoyo omoni nzala eyeli bino, oye lisusu mpo na likambo na babon. Babon basi bakata babon, eloko nini lisusu yo koluka? Na ye mpo na likambo ya bote. Azali kuna. Ozali kokende tuna nanu ngai. Oh. Natuna nanu yo, naza kotuna soki azali. Bongo natuni te. Ayali me euh, ayebisaki ngai te eke bokosolola na ye. Mpo ngai lokola soko nayebi te mpo bosolola na ye eze matata. Ah! Ah, Nzambe mawa mingi mpenza. Mosala mobimba osalaka yango wana. Ya mosala mobimba ya, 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 ya yo nde ya kozwa mwana na yo balisa ye na mibali mibale ya yo nde mosala yango wana. Bo soki okoki te. Laisse tomber. Hein? Mais yo oyokaka te, ozali mwa ngbongi mpenza, balobi na yo te. Sikoyo ozali koya, ozali kofinga ngai. Fingi yo. Ozali Nalobi te. Papa, namoni ami. Mais na ye esika na yo, na ye kotala yo. Yaka. Okamonani. Soko yo moto ozali kotinda ye mpo ye afinga ngai, awa alobi aye kozwa babon. Boyokanaka na ye lolango azala na ndako na yo, azala na ndako na ye te, okopesa ye babon. Ngai nalobi ah, moto oyo bokimisaki ye mbangu lokola bomoni ye ye zoba, lokola monami yo okoma na yo zoba ya kopesa bango babon, alobi nakozwa babon. Yango wana oye hein? Nayela babon, babon na bino wana ngai nayela. Sino okonje eh? Ngai nakonda, ngai nakondi. Ozalaki boye te, ozalaki ntulu monene, motuka yar. Libumu ekomi lokola ya moto aza na zemi ya 8 mois, mais ujimuno. Omoni grande puissance. Biso toza bantu ya kantu kubianza te. Pamba, nayebi nde likambo ya mwana. Yo sobadi mwasi na yo mosusu. Naye mpo na likambo ya Lulango. Hmm? Nayebisaka yo Lulango akotikala bongo. Soko olingi bolingi na récupère mpo epai na biso nakoki kobala ata 20 femme un ti na 20 soki olingi nabongisa makambo na ye omoni nzolo wa tijela c'est-à-dire nolambi ata misato mine soko boyebi ke mwana na bino lulango akenda na François te Jean Paul te Clément te André te wana tokoki kolia na bino nsima na yango lokola nakomi na sika mpo ndako oyo mpo na mwasi ya sika ye nakoki kozongisa ye nalukeli ye sika na ngai mosusu papa nyonso olobi wana pamba eh. nabwaki yango na nzadi ye wo soko nzoli wa tijela te lolango ne sauvera a jamais tika nakomema ye na mboka oza koyoka nakosilisa makambo nyonso na mboka na kikukusa mon ami preuve yango asi abalisi ye na mboka yo nde moto ozali kolalisa miso balingi yo te libala bokilo balingi yo te eh? bon papa tolobi mingi eh? nzolo atijila ou rien ou alors omoni nzela okotelaki zonga kaka na makolo na yo transport te bon mpe eza te ou bien bosali nzolo atijila tole ou bien rien ai voyez-moi dehors si je suis nakozonga voyez-moi dehors si je suis nayinaki na makolo nakozongela na makolo biso kutu na mboka nakendeke na makolo mon ami eh, na monoko na mboka na bango ndenge alakisaka ye balobaka boye soki aboyi likambo to to bo to lolango kozonga na ndako to eh, aza koloba mpe to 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 wana akozala mpe ato te ah. akozala ato te mopatuka nakeyi mopatuka. Ah, mwabila patuka. Patuka. Allez, patuka. Ata kutu mbongo na bino Patuka. Allez, patuka. Mais bakusukula ye kuna na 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 peva ndongo. Ah, patuka. Na yo. Je vais t'aider à me pa. Ah. Yango patuka. Lotikala. Ah, totikali. Jetez dehors. Allez. Plus de bon. Allez. Tala simisi na yo ndenge ekomi kozwa mopepe ozalaki soko batindi mbongo ye apakami wana boye monami soko oyo okozongela ye Zelo eloko moko te sans effet. Nzala ekoya kovisite bino fois 200. Ondo fait. Mwasi na ye ya sika nkombo na ye Moni azali hotesse, nayebisi yo libela. E, alambelaka bokilo nani monami biloko oyo baliaka na avion. Nzoka ntango nalobaka oyokaka nasepeli ntango olobi toro na patuka. Ye abalisa yo mwana ayebi monoko na bino. Yo kutu osali effort mpo ozala monami. Nazalaki ne kodemare motuka. Ah, d'accord. Yo silisa mosala na mpo na bacourse toza na. Naza kosapela bato baza kondima babi mama na lolango lolango aye monena ndongo oza kodia boye naza na esengo makasi eh mama mokolo kozonga epa tatu buro komi monene. Otonga nzoto oza kolia mwasi ya tata lia diaku mama ozonga nzoto ndenge nzoto na yo ezalaki. Mamu sikoyo biloko yango na olia yango boye sans fufu. Hey, mama osadiki ekombi omati okiti omati okiti ngai nazala mwana mosala na yo nalambi biloko na tiedi yo na sani nakende kolambela yo fufu mbongo oyo osadi kombi okosomba ata cikwanga na yo odia te soki okomilamba fufu omilambi di fufu soki okosomba cikwanga na yo osombi cikwanga eloko ya mpasi biloko yango wana oza nango na maboko. Ebongo sikoyo bamisusu fufu bazolia est ce que bango balambi yango mpo nga nalamba fufu basalaka bongo vraimen mama. Mama ye awuti epai ya mobali na ye mama yo moko oyebi makambo ezalaki ya ndeko na yo nzoto nyonso esili naza na sosi ya koleisa lolango mpo ye mpe adisaki ngai alwatisaki ngai tala ndenge naza kolwata lokola nsonga kajo lokola jeune fille bilamba naza kolwata nani asombelaki ngai lolango te lelo nadisha ye yo omoni mabe mama luka kwanga. Lokola ye akoma mama mokonzi ko akoma mama mokonzi na ndako bakoki kolobela ye te so balobeli ye ye okotelaka ye kaka donc banzala nyonso oyo vivre pendant bajour oyo azali awa akongoli yango nyonso abombaki yango na libumu e mpo ya kosisa biloko nyonso bafufu na ngai mpe kai aliaka mama lokola eza boye ye nde aza mwana na yo ngai aza mwana yo te sava yango oyo yango wana olia yango nyonso osilisa lokola oya mpo na kokabola famille yango wana liosi na basani nyonso olia. Nasipeli ye na ndenge oza kotikela biso biloko ya kolia. Okewa makambo kutu eza koleka oyo na kati ya familia oza koyeba te malamu tozonga kuna na kati ya lupango tokende nanu kolobela nanu makambo ya famille. Papa makambo oyo ezoleka anga mpe naosepela te tika ndenge epa na nga pa masta wana kobisa motundu na yo pamba te namoni balingi basakana na biso awa oza koyoka kota kuna tobongisa makambo tala awa place oyo balingi babiatakasa ngai ye mpo na bino ale ale Wazola dia. Bo wapi lisolo? Wapi lisolo? Namonaki azalaki komata kokita nayebi te soki akoti na porte ya nsima. Lisolo! Tala, tala lisolo kuna. Me bazobenga awa. Allez, pesa bakiti. Sala noki. Oza na nkanda. Donc likambo oyo eza koleka awa oza koyeba te. Hein? Oza koyeba te. Nyonso wana yo te. Ah, mawa mingi mpenza ya solo. Mawa. Nyonso wana yo. Nyonso mikolo nyonso makambo. Mikolo nyonso makambo. Naloba ndenge lulango aza kodia awa basi bake kuyamba yo kuna na nzila mpo bayebisa yo makambo lulango aza kodia. Tokuvanda kaka na makambo lelo makambo makambo makambo. Nalembi kumponda nalembi. Olembi eh? Yo nakotuna yo likambo moko kaka. Ye nani oyo bokilo na yo eza kokomisa tatu wana na mabikila na bino ya mboka. Likambo nini ye alobaki na yo? Pamba te ngai awa nawuti kuna. Likambo yango naza koyoka kaka oyo atikalaki koyebisa yo likambo ya, ya nani oyo ezalaki liboso mbuji wa nima. Hmm? Sikoyo soki eh, njolu soki susu wa njolu, njolu soki susu elingi koloba nini? Nzolu wa tijila. Ah bon, likambo nini wana? Losalaka freinage lotiaka kale na mwana na ngai. Eh, kobala mobali ya monoko ekolo mosusu mwasi ekolo mosusu ezali pasi. Nzelu wa tijila. Eh, nalobela yo ezali mpasi kobala mobali yo moluba oke kobala mobali ya mokongo sikoyo toza koyokana na yo ata moke te zolu ya tijila wana ezali nini ezali lolango lokola mobali na ye atiki yawa lolango liboso azonga na ndako ya mobali na ye bakotinda lolango alamba nzolu Nzolo wana ezali soso ya bikila. Mwana na ngai soki ayebi ke kovanda avandi na ndako oyo asalisali kotambola na bamibali mosusu akoboya kolamba soso wana. Me na ndenge nayebi lolango avandi na libala na ye bazongisi ye avandi kalama akozela mobali na ye akolamba soso wana na fiere akodia soso wana na fiere lolango na ngai mama kwenda odia nshima mama dia Lokola mobali na yo abimisi likambo ya nzolu atijila, okomi kozonga na ndako na yo, okomi kozonga oh, mama okomi kozonga epa tatu. Ezali mawa mingi, oza koyoka me nga sika sikoyo ngai atanke tata likambo na ngai ya kolula na ngai yango oyo lozali kofrene mwana na ngai yango ndenge naza koloba na yo awa na kovrete yo sika sikoyo ah te oyo likambo oyo nakokondima yango te eh? banda lelo nalobi na yo mpo na bikila wana nyonso nakokata yango nakomema mwana ngai na mboka na biso pamba te tala ndenge nake kuna ngai moko nakumili ye tata moluba na ngai face à face aza koyamba ngai na balabala c'est vrai hein? Nalobi na ye mpe face à face ale nalobi na ye termine bango lokola bikila na bino wana ngai mpe nakolanda sikoyo coutume awa nakolanda coutume ngai moko nakomema ye te na ndandanga kuna kuna anga epata dieto na ndandanga na kati ya luwozo kuna pali bakende kosukola ye mpo na kolongola coutume nyonso tu wana tala awa na nzela naza koya hmm? nalingi balingi batuta ngai na vetilo nani mwana ngai balingi batutanga na fetilu soki nzambe ya mpungu te nde lelo yo naza na ebembe me lokukuka ngai te lokola batuti ngai na vetilu te lokola batuti ngai na vetilu te zelo sur zelo zelo sur zelo ngai nakokoma na ye kaka na mboka na ngai kumponda nalobi na bino ndenge wana desizio na ngai yango wana kumponda naza koseka yo mpo oyo yo olingi okende kosala na mboka na bino eza ya kofonde biso mbuji wa nima nzolo wa kashipelaka buku ezali makambo ebandi na bukoko namema lulango na mboka ata mokolo moko bakende kosala ye te oyo olingi kosala olingi okende kofonde lulango na ngai alingi azonga na ndako ya mobadi na ye papa mokolo wana nakolata diputa te ata lulango ayeli nga sipera mama nakolata te nakolata oyo nobengaka na falansa rafia yango nde nakolata mokolo wana ekozala kaka mwena mayela mwena mayela mwena mayela mwena mutumba mwena mayela nza kumponda ah, hey, kanga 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 tala nalobi awa ngai moko nalobi décision ya suka yango wana ezala mbosi wanima ezala oyo ya tusu koko wana eh. ale nabwaki yango na mai nyonso tu na ntoto e bo ale nakomema ye epai na ngai kuna na ndenge ya coutume un pou un trait okoyoka nalobi yango mamu mamu e eh. azoseka lisusu makambo papa alobi eza mabe te. Naoseka oko mpo na babetise ezoleka oyo na kati ya ndako oyo. Toro mpe nalingi papa akende kuna na mboka ake kolongola makambo oyo soki ya baciba wana akase mpe makambo ya bainjustice ezoleka na kati ya ndako oyo. Lolango na ngai osese kodia nalongola basani. Mama, yokanga na. Yokanga nanu te. Loba papa naza koyoka. Oh. Vanda nanu mama. Mwana na ngai akomi kozonga na ndako na libala. Notika ba distraction ya pamba pamba. Oh. Mama. Mama. Kwena wakula mwana balumeo. Okoloba te. Makambo oyo papa uti oloba awa. Obini oseki toseki. Mais papa aza na raison. Kwa biso toza bana Kinshasa. Makambo ya mibeko na bino ya mboka wana etikalaka kuna na mboka. Mama, c'est bien papa kende mais ba coutume na bino papa pe soki akeye asimbi ba biloko wana ye tout wana ezo ezo freiner biso pe famille. Alors ba coutume na bino ba coutume na bino wana awa en tout cas eza mabe. Toluka nde oyo aza solution makambo ba coutume awa te. Na bali toyoki nga nde nalobi. Eh. Oh, babumi ngai nakufi mobimba nazalaki na ngai mobimba ngai nakufi mobimba nakufi mobimba nakufi mobimba babumi babebisi ngai nakufi Ngalula na ke mubimba, ngalula na kufundu. Chime mwesa chinga ngalula wa baba. Ngalula wa baba, kada sali ni ngalula ce n'est pas vrai. Ouch, ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Maintenant, bantu bakufa, ibele boyo. Eh, bakufula. Mokili eboyi ngai nasala boye boye te nasala boye boye te cili mwanza cilinga na baba vraiment ngai ah. Mboka oyo eza na makambo elelelelele bantu 150 dedomage bantu na mbongo na libulu bantu bakwei na kati ah, ah. Chichindwila chinikonga na baba. Kole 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 kwa mawa mama mama baba chinwela chinwa baba. Oh! Akufi mubimba ngalula na ngai. Bantu. Oh, ibele ya mbongo. Mon ami. Mon ami. Mon ami nakufi. Nakufi mon ami. Nani te. Mon ami nakufi. Nani akufi? Mwasi oyo ya sika to nani? Bato bakufi na libula ya bango nani? Libula ekundi bantu. Na mabanga. Na mbongo. Nga nakanisi soko ozali koloba makambo mosusu. Ami pitié. Pitié mon ami. Mbongo nde ekundi na bantu mon ami. Mon ami. Babengi sikoyo Mbujimayi balobi libulu na ngai nasombaki mabanga nyonso ezalaki ya ngai mon ami. Ekundi bango nyonso ba creuser na baoyo batelemaki libanda mon ami bakufi. Eh, dommage intérêt. Mon ami, lokola ekomi na makambo ya mabele kobukana boye esili mpo na biso natia lisusu motema te mpo nayaki lelo nameka kotala mwa salaire na ngai eumeli mpe mwa mingi. Mon ami, chance moko etikali, chance moko etikali nakosilisa makambo ya libulu wana me ah. Chance moko etikali. Bon mon ami nayoki yo mais oyebi ndenge balobaka lokola bango bakufi les hommes passent mais la dette reste. Bango bakundi bango bakundami mais nyongo na ngai ekundami te. Soko toyokani boye lokola ozali na mawa na matanga nakotikela yo osisa nanu kolela. Ngai mpe nakoki kovanda te mpo bato bakufi nayebi bango te, likambo mpe bango bakufi ngai nayebi bango te. Nakozonga kaka soko yo osisi kolela na yo. Eh. Mpo ngai mpe nayaki awa, nayaki matanga te na ndako, bayebi te ke ngai naye kolela bato oyo bakundami bango moko, bafasilite yo kutu eleki na moins cher. Nandimi te ke ekozala lisusu na besoin ya baya ko contribuer na makambo etali falanga mpo deja ezali vite fait. Yango ngai nazongi na ngai, nakoya kaka mokolo oyo yo okosilisa mpo soki mpe bakozala ressuscite nayebi te na façon bango bakufi. Nde nazali na mawa te ya bato oyo nayebi ntina te. Mon ami, ntango bisengo tozalaki biso mibale na mpasi, tokoki kozala biso mibale te, mon ami. Nga mpe nazali na mpasi, nazongaki, nazali kozonga ndako maboko pamba, nazali na mawa na ndako na ngai, yo mpe okoya te, yo ozali na oya, yo tika nga kende kolela mpo nazongi maboko pamba. Mon ami, mon ami. Papa. Hein? Okay. Naza kuna na sima kuna na bilanga. Nabongisa ndunda wana. Merci. Ah. Papa, papa. Ah. Mama. Lobi. Nani na makambo na ngai nayebisa. Oyebisa nga makambo? Ah? Luba, luba. Eh papa. Te nangi naloba kaka mwa ntango tosololaki kuna lere olobaki makambo ya mboka eh? na réunion ntango obaki okokende na mboka komema nga na mboka epa na bino mpo basalela nga babikila voilà voilà yango nde nangi nayebisa yo tala kaka ngai nakomi na nga deja kosambela omoni makambo ya bakutime wana mpenza ya kokende na mboka nga mpo na ngai nasepelaki nango te yango na ngai nasenga yo boye place ya biso mibale tokende pa pasteur na biso yo osolola na ye oyebisa ye Nioso to wana ya papa ba prière eleki nango kaka. Yango na ngai nasenga yo yo omoni ndenge nini? Ah mwana na ngai likambo ngai naza koloba na yo ya solo yo oza kolanda nde makambo ya mama na yo na mboka kuna okomona makambo oyo nyonso tu ekosila pamba te biso kuna bambikudi bazali oyo babikulaka makambo epuis okomona balalisi mpenza topesi taba mobimba ale eleki na kimenga yo posukwami Okomi mutu ya sika. Mi bakanga yo kokanga na ba makambo na bango wana ya mboka. Hein? Eh papa. Kuna bakangaki nga na ba coutume. Yo po mema nga lisusu bakanga nga su na ba coutume ata mo nga sikoyo nakomi ka esclave ya ba coutume. Nga nayebi na ba prière ba kombe yali bakokata ba lien nyonso to ba coutume yana na kozala libere. Omoni te banda nakomi kosambela nakomi na kimia, nakomi koseka, nakomi mpe na esengo. Eh? Liboso nga nazali koseka. Ata yo moko. Awa yo oza koloba ndenge wana. Est-ce que ye pasteur na bino wana akokoka makambo wana? Est-ce que amonaka? Hein? Papa, eza pasteur te mais Nzambe nde moto akosala nyonso tu wana. Eh! Papa pena pardon nafukami pardon papa pardon tokende pa pasteur na biso kaka. Likambo te ngai naza na likambo te. Nasi nayoki yo ndenge olobi mais akoka akoka lobanda kosambela mpe banda kala hein? Azibula oyoki ngai eh. Ah. Mabanzo, nasali yo nini? Kasi nini yango natuni yo? Eh? Eh? Mabanzo, mama nangi, mabanzo, mama nangi, mabanzo. Mabanzo, nazali kobenga nani? Olingi nini kasi loba? Yaka nano, yaka nano. Yaka ma tala mabando nakoki kobamba yo ata eloko yaka nano. Nalobi eh. Eh? Boloba nini? Na bateni d'attaque boye. Hmm. Okanaki ngai? Mais ozali komona ngo na boteste de l'air nga mpe hotesse de terre nalati yango sikoyo nini yango nani apesi yo mosala wana ya hotesse ezala dakei ezala delere nani apesi yo naza na moto akopesa ngai te me ngai moko kolo nzoto namipesi mosala mabanzo na bateni d'attaque bon mabanzo ozwi avantage tokei kotala nano na ndako tokodiskite yango na ndako boye te boye te mabanzo nalobi eh, teni oyo ezalaka awa banda kala oyo kutu omoni eza milai bongo oyo etikali na chambre soki omoni yango ndenge ezali eh. mbala liboso olata yango to osi olata yango na baoccasion nini ntango okomi kolanda bahotesse nayebi te balataka biloko yango nga mpe nasomi mpe nga mpe na bana kolata mpo nga mpe naza hotesse de terre Eh. Bon, nalingi makambo oyo totika. Bon, soko yo oganye soko mpe ndenge nini, napesi yo avantage. Mpo ngai nabalaki yo ozala hotesse na ngai ya moto mosusu te. Ozali koyoka ngai mabanzo. Merci na ndenge osengi ya bando. Sakanaka. Nasengi ya bando te. Nasengi nde la paix. Cessez le feu. Nasengi cessez le feu. Ozali koyoka? Bon, ngai namoni boye lokola nalingi kimia ekota, nazali na promesse ya tatu mon ami, ngai mpe nakobima lisusu bibima bima te. Soki apesi ngai mwa eloko na mpo na babesoin na yo nakopesa eloko. Sikoyo ngai nakosenga yo mpe osalela ngai bateni oyo nyonso nalingi otumba yango tookaba mpo eze na tai na yo te epuis eze babiloko oyo eze kopanza biso na yo awa ozali koyokanga toyokani bon banani nani okotosa ngai kende kolongola teni oyo bon zelanga moke mpo mpo naza na bato moko na kwe nayebisa bango kaka kasi bakende bongo nazonga change teni teni ya kokende kosolola na moto mosusu eze oyo te kende kochange teni. Kende kochange teni nakoya koswa yo mino pamba. Ndako ekomi mabe, mabanzo obebisi ndako, bombarde ndako ezali ba bombe à retardement ndenge ngai nabimaka alataka yango to alataka te. Oyo nga mpenza ndenge eza nasali examen de conscience na bateyo bateyi biso sur le pardon wana ah. en tout cas nazomona moto oyo nasali mabe te donc conscience nanga vraiment reproche nga na rien moto oyo nasali mabe mpona kosenge pardon nasenga bolimbisi aza te kanisa na otie ya na moto mosusu osala ye mabe tema bomonana te obosana eye mpe na moto mosusu osala ye mabe te ma ezalaka nango grave te yango nazomona te nani oyo yo osala mabe kanisa bien mais nasali examen nati balisolo na banzete wana baza baleki na mpo na kutu makambo kolanda na motu te nayebi famille alaka bongo sikoyo na bato oyo mpenza nati baconnaissance nazoyeba te soki yo okorapele nga ngai nayebi so te obika esi elolongo okamza kanisa mpena malamu ah, aucune idée nazoyeba te obika nakorapele oyo ah, soki oyebi rapele nga ko rapele ngai en tout cas nga mpe naza na idée se elolongo obika ngai elo na na rapele oyo nini nini Jusala fai tono mabe ti lelo tono abala te tikala bongo ah, tono eh. en tout cas yo mpenza bon tono mpenza mabe ninga nasali ye wana kaka bolingo tozalaki nango ya bana quartier nde toyaka balabala moko tolingani est ce que nayebaka keke suka boye obe tokobalana na bana kozongo kaka bon olobi nini na bango kaka mpo na ngai naye kozongo kaka bongo ah, boni boye kololanga yo na tono bopeseli bapromese bolakani tono abika kobala yo mpe oasire tono kobala ye oke obali na yo ti lelo elobeli yo loo te tono abala te yo eza occasion de chute ya tono kanisa bien e eh, yo eza occasion de chute ya tono te eh? Donc tono abala te mpo na nga. Sœur Libongi. Ok na raisonne makambo olobi oza na raison. Nano raison makasi ko. Namoni photo naluka tono nasengeka bolimbisi. Hein? Mm. Faut senge bolimbisi. Soki tozwa transport. Mufude! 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 Bonjour, nini? Nabanti wana tono te, otiki wapi? Nga nauti na ba course. Ah. Bongo euh, sikoyo nazozonga mpo nakende kozwa ye. Ah. Eh. Lolango. Ah, moto mosala ya nani ya batono eh, basala na tono. Mufude, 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 osea lolango tobeta lisolo na tono. Ah. Lolango nayoka ba ye. Ye Ah. Se lolango, motuka tono somba. Solo ko? Sikoyo otiki ye wapi? Bon. Atikali kaka na ndako. Eh. Sœur libongi wana. Yo moko oyebisa ye. Soni na okoka te. Soni na nini yango? Oyebisa yo moko. Tonton Mofude. Hein? Pardon, hein? Yebisa tono. Loba ne tokutani na Lola. Abi aza na posa no makasi vraiment. Kobosana te pardon, hein? Asala tout pena tokutana penza na na posa ne makasi, hein? Na na masolo mo ba biso mibale kaka. Pardon penza. Bon, nakobosana te. Nga nazokende kaka ndako mbala moko nakoyebisa ye. Bongo bowuti wapi? Towuti prière. Bon, sikoyo boke wapi? Sikoyo tokende ndako. Ah, soki bozokende ndako, ngai mpe nazokende ndako. Lokola tozalaka quartier moko. Tokende kaka. Malamu lolango. Eh, bokota. Yo kota déjà na place ya ba madame comme ça. Ça déjà. Ya kota kota. Kota place ya ba madame. Ay. Tono. Aïe, Gérard, Gérard. Ah. Mais eloko nini osali omona mwasi telema bamise a pied soso bamise a pied to eloko osali eza normal lere ni sikoyo mais nakutani na bato bazolukaka yo mais bato bane bakoluka ngai ngai naza wele ta mosala mais lere ni sikoyo lokoma mosala lere nini so mise a pied elanda bino nani tono boye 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 ese eza normal nakutani na fille wana oyo toliaka na jour wana Ye moto namemi bango baki na lolango. Ah bon? Okutani na bango wapi? Mais nakutani na bango na nzela, bauti eglise. Bon, balobi namema bango. Sikoyo ye lolango aza na posa na yo bokutana. Yo omoni fille tozalaki na ye moto toliaki na ye libongi na fille ozoba lolango aza ndeni? Nani otuni nani? Lolango aza ndeni? Ah, mais lolango azaka mwa monene. Nga kuna nayebi ye te, mais camarade ne wana moto alakisi alakisi ngai. Eh? Bon, alobi mwasi ya tono yeyo. Eh? Mais tala mpenza namoni kaka oyebi soki otangi nkombo wana mpo okitisa motema na ngai yo vraimen omoni lolango boye oh. amati mpe na voiture na nga oyebisaki ke voiture na nga camarade ne wana moto ayebisi yo voiture na yo ya solo mais ya solo kutu alobi ke mpo nakota kutu na kiti ya nsima mpa bamikonzi bamataka zela zela eh? alata ye ndenge eh? bon yo soki bokutana na ye te mpo de bilonga beba na ye ayesu kitoko te eh, tika soki bachanzaka mwasi te ya solo Loba, tala mbongele yo ozo comprendre mm. bongo soko alati pati mais omona bia daza alobi aza posa na yo azo kosiste kaka yo kende ah mais nayebisi yo déjà c'est vrai soko olingi tosala échange moto tokota tomona mosala eh, tono ah, omoni wasinga oza na nzele tokia tokia mosala Ah, boni mon ami. Vanda ko mon ami. Nga naza kolekisa lere nazozela yo nazotanga journal oyo. Boni. Ah, malamu te. Mpo na nini? Ah, mpe nazali komona claire te pamba te ndenge nazali kotika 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 kobomba ekomosala nge mpasi mwanami obengaki ngai ete naya kosalisa yo na makambo oyo ya mosala na yo nasalisi yo mingi ozwi mpe avantage ochange ndako ochange mpe mwasi ngai nazali toujours na même habitation na ndako oyo ya kala eyalaki soko nasali nasali mwa quelque chose. Ozali kopesa ngai, ngai mpe nasepelaka na ndako. Me banda awa na ndako ya sika, mwasi ya sika ye, makambo echange, nayebi te mpo changement ya decor ya ndako na yo ekomi ata suka change esili, okotala yango be boye. Elingi koloba nini? Mpo balobaka boye, soki omoni moto akendeki mosala mikolo nyonso, bafutaka ye te, bazali kokontinue kokende mosala, seke ayibaka. Ngai nakoki kokontinue kosala te, bafutaka ngai te, nakendeke nayaka epai na yo. Nazali na mwa besoin otalela makambo na ngai. Omoni, mbala liboso nalingaki nasalisa yo, libulu wana ya bato ya nyama ekweyaki, okutaki ngai nazwa kolela matanga, nabuyaki te. Sika oyo ndenge tovandi awa, natikali kaka na likambo moko ya koyamba babokilo oyo tosala makambo oyo ya Tshibau ya mwasi oyo ya mibale. Soki nayambi babokilo comme ça, ntango bazotindela ngai mbongo na Mbuji Mai mpo na tindere na ngai yaka wana, mbongo nakopesa yo, nabuyi te. Papa, yo moto osungi ngai boye, nakende koboya kopesa yo mbongo? Ozali korappeler ngai lisusu makambo oyo oyo yo ozwaki matanga. Yango matanga ezalaka na 40 jours, oyo ayo ozali kodépasser. Awa ekomi ndako, soko moto ayei fo likambo ya mawa, nazali kocomprendre te. Sikoyo yo ozali koloba na ngai ke soko makambo ya kokende kozwa mwasi na yo. No, babokilo na baya na mwasi, tosala makambo ya Tshibau. Sikoyo ezali na avantage ya nani? Ya yo to ya ngai? Ezali ya ngai, mon ami. Naboyi te, papa. Bango baya nano, franc wana soko ekumi, napesi yo. Papa, nakokoboya te, osunga ngai mingi na te. J'insiste, papa, hein? Hein? Ah, appareil ozwi mongongo ya mwana oti mpona nini kokanisa oka na ndako mwana yali te? Oyo fo ezala Mbuji-Mayi, oyo bato ya Mbuji-Mayi. Basala ngai mpe na bika. Oui, allo, eh, Chibuyanga, Chibabuya, eh, olobi nini? Tinder wana te. Comment? Nous devons changer Tinder. Te, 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 te. Non, non. Wana nini bochange Tinder? Olie botinde epai ya Marcel Kazadi oyo kolo shopping Malaika ko na Super Lemba awa na rond point. Hein? Oyo mwasi na ye mama Dudu. Mvoma kueta franc yani calmement. Ou bien bosali yango en direct na Allemagne na Stuttgart wana. Malaika mosusu mpe eza kuna elinga kozwa ngai te. Ah, nous dibenze bwa To, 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 papa. Ah, ça, c'est depuis combien de semaines? Te namoni ye te. Te namomona. Eh! Ah, ah. To, to, to. Non, non, te namwapeta bato. Non, non. Bon, sikoyo ake Mputu. Vous me dites que vous allez ba enquête ake Mputu. Et moi, mon argent. Entre temps, j'ai un problème avec mon ami. Je lui donne de l'argent. Bandoko aya. Quanto forte. Passage. Quand vous m'avez mushindu auto. Excusez, mon excusez. Seigneur, qu'est-ce qui m'arrive? Osisi. Qu'est-ce qui m'arrive? Eh, osilisi. Navandi na yo mwa mingi, nakomi koyoka mwa monoko na yo. Soko moto na monoko ya mboka na bino asi alobi to elingi koloba eloko, okozwa eloko te. Nayebi yango. Sikoyo obakisi tiela makuta mato, epuis alobi nde namonami nini, tiela makuta mato, ezali mosala nde nasali ya pamba. Nsima nakende kozwela yo mwasi mpo bosala na ye Tshibau. Papa, tiela makuta mangai, tiela makuta mangai, tiela makuta mangai. Nalobi tiena mwakuita bato, c'est-à-dire nakondima bango te. Eloko nge nazali koboya, soki ozali koloba ngai likambo, otiaka to na kati. Nalobi mangai mato te, mangai. E, soko najui yango te, nge na yo kimonami ekosuka belelo. Te, koboma kimonami te. Zelanga kaka babokilo baya, parce que je ne sais pas ce qui m'arrive. Ayez pitié de moi. Ngai nazala na pitié na yo? Yo ozali na pitié na ngai? Eh? Yo ozali na pitié na ngai? Liboso o nini ebukani, bato bakufi. Tala, nalobi mon ami ekokufa mpo libala kutu osi obomaki bongo mon ami soki ekufi namoni lolango azali na raison soki olingi nakende kozwa loba nakende kozwa lo babokilo ya lolango soko babokilo ya mwana mwasi oyo yo okomona nakende kozwa bango ya solo nakokende kozwa bango lobi ya papa mon ami mon ami Bokilo. Eh, bokilo. Boni. Oyo kozwa biso? Naye kozwa bino te naye koya nde mpe na bino. Otiki voiture wapi? Pusa mwana moi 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 te. Nakamwi yo lelo. Eh. Oh, bokilo. Boni ozotala nga susu boye? Te. Olataka mpe boye? Ah, bokilo. Ekoma teni bato nyonso bakoma kolata te. Ntango toya komibombanaka vraiment lelo nakamwi kokamwa. Ya solo eh? Ah. Eza ndako te papa. Boni kasi tokende su te? Ah mama, soki omoni ngai nazali koya epai na bino mpo nazali moto nasambelaka, nayebi Nzambe. Oki, nakoki kobuka lokuta te, pamba te ngai nazali na ngai Ponce Pilate. Mpo na nini papa? Ngai nazalaki kuna na ndako na ye lobi, lelo mpe lisusu naleki kuna. C'est-à-dire liboso bino botika mwana na yo na ndako, bazwi soso, bakati soso, bazali kolamba soso, bati biloko nini soko biloko nini ngai nayebi te te soko mwana na bino aye na bino na yo na mobali na yo ntango bokolia c'est-à-dire bokoti na kati ya bikiya na bango oyo babengaka tibao. Eh papa tibao tibao susu eloko nini wana papa eh? Ngai nazokanisa ke basali cérémonie ndenge bakendaka kotika mwasi eh? Famille esepela ekomi so bakaka batibao papa. En tout cas wana mpenza nazo comprendre te tibao nao nini. Mama yo obalisaki mwana oyebi te ntango mosusu koteka mwana soko nini nadi tibao wana soko mwana na bino alei soso wana oyo balambeli ye apesa moto mbote na nzela te, ezala ndeko na ye surtout ya mobali, ezala nani apesa mbote na nzela te. Mama nakufa. Yo mama akosalisa yo te, papa akolia mbongo na ye te. Banduku bosuki obe na mbongo ya libala. Miye wabo. Ozali koyoka ngai? Nazoyoka papa. Ngai namoni bazwi soso, bazali kokalinga soso, basi bakati bakalingi, mais soso lokolo ya soso ezali kotelema kaka ezali kotunga. Eh! Oyo makambo oyo boye baya koloba te ngai namemaki ye na nzela ya libala. Tika ngai lokola nasambelaka Nzambe na ngai akoyoka, nakende koyebisa oyo makambo te. Nkolo batiki mpe na moto ya soso soko bakangi ezofungola monoko cibao cibao. Masi ya Yesu. Nalobi na yo miracle yango ngai nalobi nakimi mbangu naya koyebisa bino ngai naboyi nange makambo nazali Ponce Pilate soko bokokende oluki nzela ya kokende. Papa osali kutu malamu te. Soko bokolia awa bole mpo na libanda ezali kolela ciba na libumu ekozala ndenge nini? Ekozala ndenge nini? Epa na biso baswahili eloko wana esalemaka te, na okolinga te esalema na mwana na ngai. Papa ngai nasalaka yango te, mwana wange nosala yango mpo na nini? Nyonso kaka tata na ye lokoso ya mbongo kobalisa mwana makasi. Merci papa. Bosi bole mbongo. Bosi oyo tokosala boni? Nayebi te, nayebi te soko bokokende boke, me yo koloba te nge moto nayebisi yo. Ngai nayebisi yo mpo na nkombo ya Nzambe. Po tala ndenge yo ozali, yo moto okoki, yo moto okoki na mona mito ngai ye azali kosala susu na badescendance na baaze na ye wana. Tala, tala ndenge yo ozali. Yo okoti susu na badetail oyo papa. Te nalobi likambo nge namoni, nakosi te likambo nde namoni. Olembisi nga nzoto nyonso mpenza. Lelo tata na ye akoyeba nga lelo. Mbongo ya libala azolinga kolia kobima ye na monoko. Papa nga na te merci. Bokilo. Papa. Tala. Soki ogangeli ye, soki alobi te ye boye na boye, soki okozwa décision malamu. Epai na tata na bana ndenge amemi mwana na nzela bongo ya mabe, soki ozwa décision, ozwi na yo décision. Nakozwa, nakozwa papa, po aza likambo kotala na misu te. Yo ndenge ozali okoki mpe kotula te. Nakozwa papa, nakozwa décision mpo na mwana ngai, nakozwa décision mpo na boyaki libala. Likambo mwana mteya so moninga bonite. Eh, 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 eh. Madame Prezo depane kobenge lisusu président te, aza komi chéri na ngai. Nabongi e obongi lobano, nabimi lokwa yo, nabimi mpenza ya mama te. Wiki wana eza epa babokilio na ngai, fo nalata boye. Moi chéri na ngai alobali na ngai fo nalata bamaputa, faut to respecter bango quand même. Ezaka ndenge baluba te, so baluba. Moni. Oui papa. Mama akomi te? Papa, nga kutu namoni ti oye, ondire oye na ye, yo ozotuna nga lisusu. Mais nauti koluka na baluki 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 partout. Mais salon yango soki ake kolukela yango wapi? Basalon eza ebele ebele awa. Mais naluki luki soki kobongama yango yakende kobongama. C'est comme si ye ne moto bazoluka kuna epa babokilo. Hein? Ayebi yango bien ke il faut tokamata yo, tokende kotika yo kuna epa babokilo na yo. Tala sikoyo lelo. Bon, soki lelo sikoyo voiture wana soki eye kozwa biso, ye aza omoki ndoka mama na ye. Ozomona ntango nga nalobaka lobaka awa, ozomona moto azokoya libala, nasepeli na eloko wana te. Papa, papa, zala calme. Mama oya na ye, hein? Mama oya na ye, oyebi kaka salon nde ezali mosu bamanœuvre ya courant tonima. Oya na ye, ezalaka calme, to okende. Ça va, ça va. Ata soki akomi noki te, soki voiture eye, tokei biso misala, d'accord? Oui papa. Moni papa zuwa, oyebi te baparent na nga bazalaka bongo, ata baza bakomi mikolo bongo. Papa biso ayebaka nde wana te, zuwa na mwasi na ye. Bosi alinga mama biso mingi. Mama, mama na yo moko mpenza ebi bien tozokende mpenza ere oyo mpenza, poso voiture ayaki na nsima na yo, mokuti esi tokei te mpenza. Mama aye, mama aye, nini yango? Pesa nanga kiti wana navanda na mama, mama, mama. Etali yo, yo zela pa. Tala yango, bakende koluka eza na ntina te boye. Nalobi yo ti lelo omoni makambo ngo nasilikaka na mwango. Oyebaki yango bien, tokende kotika mwana epa babokilo na ye, oyebaki yango te? So kutu oyebi, okoloba ta te. Ça va, parce que banda ebandele c'est toujours comme ça. Mpona likambo ya libala mwana oyo, toujours comme ça. C'est comme si yo nde mutu bazokamata yo, nazokende kotika yo kuna kuna epa babokilo. Oyo makambo moninga azomona yango clair te. Clair te na nini? Nazomona yango clair ata moke te mpenza, mpo makambo ngai nakutani nango na nzela, nakutani na camarade ya ye mobali yango ya moni, soki tatu, soki camarade wana, soki mon ami na nakutani na nzela. Après? Nayebisi ye, nga alobi oye kozwa biso, alobi te mama, naye kozwa bino te. Makambo wana alobi ye akokɔta ne yango te. Donc cérémonie oyo bazosala kuna epai ya papa wana ya soki ya mobali wana, soki tatu wana, bakosala cérémonie, basala mwana soki tibau, soki tibau. Donc apesa mobali mbote na nzela te, alobisa ndeko ne ya mobali te. Donc geste nyonso ye akosala na vie na ye moni eza kaka liwa. Surtout moko wana alobi wana soki cérémonie nini yango wana bakosala wana, soki bau bau bau, soki bau bau, soki nini wana, nazo comprendre yango te. Vraiment tokomi ntina niveau ya biloko ya ndenge wana. Nga mama na ye nasalaki yango te. Na biso baswahili biloko wana ezalaka te. Yango naboyaki libala na raison. Nalobi boye, yo oza mpe kolo wana te, koyebaka bamakambo nyonso to ebele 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 ebele. Kaka ye mutu mutu ayebisi yo. Soki ayebaki yango mpo nini alobaka yango bien avant te? Banda kala nalobaka te. Eh, aye na libala ale nsima na yango akende koboya yango. Nayo mpo oza zoba mpenza. Ozondima nde liwa. Wana eza liwa te. Eh, mwana na ngai. Liwa ezali te. C'est mon enfant. Esi nabalisi ye, esi nalie mbongo, un point, un trait. Ngai nakolinga nazanga yo te. Ah, motuka soki eye, tokoki kotika yo. Tokende papa. Soki mpe ye te, demain matin, allez, nake kotika yo. Koma. Moyibi. Chérie. Chérie. Ah, boni. Mais nazalaki kuna. Tu vas où? Eh, omoni makambo ya diama wana. Po il faut ba batinda nani makambo ya ya mbongo. Omoni lokola mwasi ya sika ndako ya sika. Eh, il faut nakende kosala makambo ya diama wana po tosilisa nyongo ya place oyo te. Omoni? Etikali kaka tumwa mbongo ya moke kaka. Hein? Moi te nasepeli ndako yango eza kitoko mingi mais chéri oyebi ke il faut opesa nga mbongo. Lisusu? Tala yoka nayebisa nde eza boye faut nakende na junior. Junior aza junior, il faut afete hein, anniversaire ya junior. Il faut nake ocontribue. Oyebi ke ngai naza ami ya junior, donc yo oyebi ka ndenge ya junior tozala. Pesanga mbongo ko chéri. Mais napesaki yo boye nde nakokaka te, boye nde nakokaka te. Nalobi bongo 500 oyo napesaki yo, 500 epi dollar ya mama. Ozotuna mpena 500 dollars? 500 dollars c'est quoi? Eza eloko te 500 dollars wana. Nasali yango babesoin na ngai, natindeli bamama basombi baépice dingue baloso kaka. Est-ce oyebi ke eza salaire ya 200 personnes? Ah chéri. 200 divisé par 500 dollars, fin du mois nyonso bato bazo bakompagnie ezali awa na bamagasin ezofuta ndenge wana. Non chéri, non. Non. Wana bango, mais ngai te chéri. Nayebi ke mbongo mbongo wana esili. Faut comprendre, ngai naza na mposa mbongo. Bon, écoutez, sikoyo naza na mbongo te. Il faut nabenga Mbuji Mai, Tshikapa na Kamonia, place bato oyo ya ngai ya mabulu ya mbongo. Il faut batindela ngai mbongo, ekoya vendredi ya 3 semaines oyo kuna. Ok, allez, courage, hein? T'en faites pas, je dois nazoya. Wana te chéri, naza na mposa mbongo. Nayebi so ngai naoluka mbongo wana te mpenza, nasepeli te.